Otekaka nini? Tu vends rien du tout. Otekaka eloko te. Tu n'es pas même ridicule. À la poste comme moni jalousie ekangi yo, eza tellement jalousie eza eloko moko na kai maladie moko boye ezalaka tellement bizarre. Ndenge ozomona ba full option, ozomona ba phaser, ozomona bato wana nyonso baokende ba, ba papa or, banani baokende liboso ya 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 ya, ya Accor Arena, baoke osala ba video, baoke osala nini, yo motema ezokoka te. Donc po yo olingi pe baya kokumisaka yo nde baya kokumisaka wana eh, mwana mwasi oyo ayebi pe kosalela fere promotion mais yebisaka bango magos obinaka bongo osombaka eloko te mwana wana kaka full option ana ba responsabilité atekaka ba produit dérivé papa Hervé adeplasaka akendaka kolivre ba parfum fere ba masanga fere ba t-shirt ya fere akendaka kolivre yango yo osalaka nini na makambo ya fere Toi tu donnes quoi comme coup de main na mamba ferre yo musala no kozwa mbongo bafutaka bana ofutaka mibali ofutaka ba, ba proche ya ferre mpo banourrisaka yo na ba espoir na ba promesse tu nourris avec des promesses tu nourris avec des espoirs yaya ka nde navandi boye kaka o oh, oh, visite à salle yaya bato bakosala yango baza pourquoi vous jamais me déplacer kutu na france donc visite à salle neti eza boye papa eva abeta na angleterre kuna soki eza mokolo ya visite à salle ngai na déplacer na futi tike naki angleterre yaya boni baswafu boye ko bokontrola mpe baswafu na bino hein bomelaka ba magnésium balobaki yango lobi awa epai ya mama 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 madi hein hein na mama malar na chicha bomelaka ba magnésium po e ekalme bino ba hormone ya ba soif koma oyo mwa mwasi okozwa ba soif makasi boye soif eza mpona bana mibali bato bayokaka soif pamba pamba hein yo mwana mwasi mobimba soif ebele ebele boye pourquoi soki omoni yo mwana mwasi ozoyoka soif mingi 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 luka basali ya nzambe eza susu normal te mwasi ayokaka soif soki aza na mobali pembeni asimbi ye ayoki soif yo mobali asimbi yo te eloko te soif ya nini soif ya nini oyokaka soif hein calmez-vous un peu Hein? Bato mosusu kutu balala na ba mibali tous les jours na ba mbeto, mokolo mosusu mpe basali mpe eloko te. Bino bokanisi nde bato baza na ba mibali na ndako basalaka makambo wana salite tous les jours? Mais non, tous les jours mpe te. Ekoma mpe agaçant, ekoma mpe fatigant. Vous pensez que les gens mariés faites ça tous les jours selon vos têtes, selon vos, vos qui fonctionnent dans vos, vos cerveaux? Bokanisi yango ezalaka bongo? C'est fatigant aussi. C'est chiant. Il y a des jours que ça te plaît, il y a des jours que ça te plaît même pas. Oh. Tous les jours, soif, soif anini oyokaka. Obinaka na soif. So bazotala boye bazomona ozobina na soif. Posa neti kaka bazwa yo, batya yo mbala moko. Kende komema video na nga mema ni ni na nga live na nga kende kotikela yango bato ya papa Herve olela kuna ndenge olelaka lokola moto akufeli moto. Kindumba Kindumba ezanga mutu na makolo. Soko ndenge ozalaki no bongo olobaka te wana ozalaki kovanda na soit disant olobaka te. Soko ozalaki no dini okozwa no mpenza golois moko ti aba yo moto odeplasaka deplasaka pa pamba okoluka mpe golois no kaka moko awa ti mais tellement oza moto ya soif golois nini akoya kozwa yo na ba soif na yo de toute façon yo oza warrior oya kofilme golois moko aya kopublie ye mpo yo opubliaka mpe bato boenregistraka bato bino yo Irma oenregistraka bato Po cop na yo pe ezalaki pe yango wana ya kopusa pembeni ya papa Herve o enregistre ye. Yo kaka toyebi te po biso tolinga kokota makambo na bino te. Tolinga kokota makambo na bino te. Irma, yo oyaki pa papa Herve poani? Yo tango batindaki yo pusa na papa Herve soit disant bazo promettre ok Ferre, Ferre, Ferre tokomisa yo pembeni ya Ferre. But na bino ezalaki nini? Batindaki yo pe piège ti. Hum? Batindaki yo piège. Yo kaka toyebi te. Ngai etali nga te. Lelo na na journée ya kosala osomba billet te. Irma sombisa bino billet. Irma sombisa bino billet. Nga lobi na teka ngai ntango tozalaki na ya jo bato oyo bazalaki na panel ya jo ntango babwaki ngai toyaki na panel ya jo ngai na bandaki kosala nakosala comédie na panel ya jo est ce que je n'ai pas vendu les billets na panel ya jo na comédie na ngai na bandaki kosala j'ai vendu les billets j'ai fait la comédie j'ai vendu les billets nateki kutu bamabala ba, ba, ba mosusu bato bakolo nzoto bazalaki te Hmm? Natekaki ba billets na panel ya Joe. Sana bina. Irma. Ah, yaya. Eya lokola neti neti exemple eh, napeso exemple. Eza lokola mieti na na, na Mimi Chivundu. Yo na nga toa lokola mieti na Mimi Chivundu epai ya Kofi. Yo. Sans charisme boye ndeni. Oza na charisme te. Ba artiste balingaka basi ya charisme. Balingaka basi oyo bazalaka pe discret. Basi oyo bazalaka pe restreint. Hmm? Yoka ti papa avait déjà moto soni. Papa avait déjà linga makambo na ye te bato bayeba. Yo oza moto ya matalana. Oza tellement vulgaire. Oke kozwa yo na classe ya, ya bato ba haute quali, ba, ba haute société. Tu vas pas partir parce que oza discret te. Ba mibali wana oyo bino bolinga ba mibali ya bato wana balingaka basi oyo babombaka sekele oyo bazalaka discret. Soki olingi ozala lokola yo fallait ozala na mobali na yo moko. Eko olupaki dejà kozwa mobali na yo moko na ki jeune fille okomi ndenge okomi wana fallait ozala discret kola olingaka ba musiciens. Faut ozala omoni Cindy a gagner Koffi parce que elle était discret. Azotala mama mama Aliya neti azomona te mais ayebi ke na pokwa ntango mama Aliya akokende ye moto akotikala ko regner lidobi. Yango wana omoni ti na suka nango alongi. Omoni Cindy te alongi alongi po azalaki biloba loba te soki azalaki neti yo maman Ali alingi a revese yo banda olingi osala ata 18 ans na Cindy asalaki ya kobatama te yo balingi bakango kaka na 3 jours yo kaka 3 jours masolo ebebi yo olingi okangama kaka na 3 jours mais Cindy abatami pendant 18 ans tala patience ya kobatama yo kutu okomaki koreve mama okoma ata na zemi Yo oza capable ya kokosa pe ozwi pe ticket ofuti pe ticket mbangu okimi okomi pe liboso ya bovan ovandi yo tala ozo kosa bato nake gabon nake gabon po oyokaki mama Bernice alobi azokende gabon yo pe olingi okende gabon olingaka ba concurrence na nani yango owelaka affaire na nani yo owelaka affaire na nani est ce que jet set eza entreprise na yo eza entreprise na bino e entreprise na yo te soki yo ozowela jet set bongo ose Ozias, Mathias, Taliana, hein? Baoloba nini? Bawela nini? Bakolo heritage bavandi calme, bawela heritage na bango te, bakolo société, bawela société na bango te. Yo ozowelela société ya bana bato na likambo nini? Owelelaka papa Hervé na nani? Bitumba yango ba guerre yango oyo ofungwelaka bato na, na likambo nini? Neti nini? Neti nga boye lea mosusu ti na kokufa nango na mata nango na mutuka papa Herve te mais ko empeche nga te nasepela te ke papa Herve aza na mutuka kitoko non lea mosusu ti na kokufa nango na okende nango na ndako ya papa Herve te siko yo owelelaka papa Herve na nani guerre yango oyo ozofungolela biso osepela bakweyisa biso ba chaîne mpo towelela neti nini towelela nini na yo epa papa Herve hmm? Biloko ferre aza nango eza ya yo? Eza ya ba mathias? Eza ya ba ozie? Eza ya ba ozias? Eza soki ya, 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 ya ba melina? Eza ya ba melina te eh? Eh, oyebi ke boye okamwisaka bato eh? Bokamwisaka bato ozowelela fere na nani? Mwa fere aza, aza na mwasi na ye Hein? Yo ozo wela ferre sikoyo mama sila asala nini? Soki yo ozo ozo yoka pasi boye. Combien de fois sikoyo totala motema mama sila soki yo ozo yoka pasi makasi boye. Mais mama sila atalaka papa Hervé azobina na ba fille na ba clip na ba mbetu na ba chambre Eh, okomona fille ya na clip aza kosimba papa Herve na tolo, aza ko caresser. Mais kola ayebi ke eza cop, eza ekotiseli mbongo, avandi ne tranquille, posé. Mais yo oyoka motema pasi, oyokelaka pasi ya nini? Mobali na yo te, yaya na yo te, ndeko no te, likangu no te, je comprends pas. Ce que ozobundisa biso par rapport à quoi? Obundisa biso poani? Yo mataku groupe na bino nyonso bobundisaka biso en quoi? Po bosiblaka biso pourquoi? Hmm? Ye moko kupa pe eva yebisi biso ba fille mosusu bazala na ba clip na nga moto aponaka bango ezalaka mère. Mère aponi clip mwasi amata na mobali ne na mbeto basala clip. Atikaka mobali nakendaka une semaine, un mois, 2 jours, 3 jours aza te, mais avandi. Sikoyo yo eswaka yo pourquoi? Olingi komona mwa mutu pembe na Ferre te, olingi komona mutu yo yeka alobi lobi awa, olingi komona mutu pembe na Ferre te na likambo nini? Toye na TikTok awa, toye ko bato bafungola ba TikTok, toye mpo na promotion ya artiste, toya mpo na to, yo okomisa bato tokoma baguerre na yo, towelela na yo nini, hein? Buku ya lupango ya bovan kombo no ezalaka na kati, hein? Manoir wana bazotonga kuna, oza na kombo kuna na kati, bakomi kombo na yo, hein? Etage oyo ya Selembao oza na kati, hein? Ya Mbinza oza na kati, kombo no yo mpe héritière, hein? Rolls Rolls na kati ya mikanda bakomi kombo na yo, héritière du trône, hein? Na Rolls kombo nelaka kuna. Lupango oyo basomba ya Mundibu na Lemba kuna batia kombo na yo, toyoka kutu basombela yango Davina, hein? Na Davina kutu adekona, me bazwi ye batie na lupango mpo omonake makila ya mutu. Sikoyo yo innocente mowei ozalaka na kombo na lupango ya kote nini? Po papa Herve babe aza soki na 40 lupango, yo sikoyo ya yo, yo ya yo kombo ezalaka kote nini? Na lupango ya kote nini? Yebisa biso kote nini yo oza na kombo. Bazofinga nga, bazofinga nga, biso tosalaka banini, bazofinga nga yaya. Kolinga te nakoma cauchemar na yo, Irma. Kolinga te nakoma cauchemar na yo, po bino bobengaka bato bamama mibimba bakoko. Wi, nga na mokolo na camarade no pe te, naza mpenza mokolo makasi mpo na camarade no te. Nga na camarade no te. So moto alekisi deja 30 a mokolo ti, nga na mokolo na camarade no te. Irma, to balosalaki camarade ndeni? Yo oza kibwangantu, motu ebeba, hein? Yo oza kibwangantu, motu ekufa. Donc oza na camarade ya modèle neti yo na ndenge nini? Po kicamarade mpe kipaa nango age te, mais kipaa nde cerveau. Yo cerveau epola, moto alalaka na mibala bato na motu, hein? Moto asala makambo ya saleté, sa basala ye makambo ya saleté na mibala ya bato. Ngai nakoki ozwa camarade no na ndenge nini? Tono vision moko te ya korefléchir, ya kotala makambo, ya komona makambo na misu, hein? Yo ndenge oza wana, osokoma mwasi afere na motu, osobotala Ferre na motu, hein? Osobala Ferre na motu, bolekana déjà na bénédiction déjà epa pasteur, hein? Na église déjà ozolata déjà voile, odesina déjà ya yo molongani, hein? Tu dors avec Ferre, tu te couches, tu te réveilles. Nga te. Oh, yeah. Keba na ngai, pardon. Irma, keba. Kaka ndenge bato internet balobaka silama. Silama na nga. Silama na ngai. So omoni okokota nini, akoya kokweyisa nini? Kweyisa. Yebisa makangu na yo Tracy. Soki bokoya kokweyisa, kweyisa. Soki bokoya kobannir, bannir. Etali ngai te. Nga na fan na yo te, na fan mpe ya nani te, nga na fan na Ferre. Nga papa eva kobeta ne concert te. Ata alobi abeti ne concert te pendant 3 ans. Ça me dérange rien du tout. Nga Ferre ka danger. Eh, mpo na ngai na Congo nayebisaka bino, naloba yango heure nyonso tu awa. Musicien aleki Ferre te, Ferre aleki na Jackson. Etali nga te. Eh, Ferre aleki na Jackson. Mpo Jackson makambo ayembaka nayebi na nga te. Nayebi te. Ferre aleki na Jackson. Yo so omona moto akoloba ke papa ya bino aleki papa ya biso jamais. Ferre aleki Jackson. Aleki P Diddy, aleki oh Beyonce, aleki ye. Aleki ye. Po na ndenge pe akoyemba Ferre aleki pe Beyonce ko. Aleki, aleka te nde. Bongo Beyonce ayemba lokwa Ferre. Ferre aleki Beyonce, aleki Jay-Z, aleki bango tout. Bango baleki kaka na mbongo. Baleki kaka na mbongo na koyeba na koleka ye. Po bango basimba kindoki makasi koleka ye. Soki ye pe alobi akoma ndoki lokola bango, akoyebana pe bongo neti bango. Eh soki ye pe Ferre alingi ayebana neti ba Beyonce, il suffit kaka akoma ndoki ndenge ya ba niveau wana oyo ya kindoki na bango wana ayebani bongo. Mais na musala aleki bango. C'est tout. Aleki bango. Ferre aleki bango. Soki alingi akoma lokola Beyonce, akeka kokota makambo Beyonce akota. C'est tout. Aleki bango. Ye Beyonce ayemba lokola Ferre. Ayemba na autotune. Beyonce ayemba na autotune. Jay-Z ayemba na autotune. Jay-Z ayebi koyemba te. Ferre aleki même na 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 na, na kitoko. Na bogar. So bazwi condition ya vie wana oyo ya menaka na bavandisela yango fe. Ngaku ye na ndalo bakutu edingo aleki même Jansina. Edingo ya edi kaka pauvre ya edi alekaki Janstina. Po kaka ba condition. Bino ba bino bino ba congolais bopesa bato valeur kaso bakufi ti. Bino bondima bandeko na bino ba congolais. Hein? Bondima bandeko na ba congolais te? Jansina ata likofi wana aza wana soki ba bunda na ye edi ye edi akobeta ye. Ata pe batie bakisi ye edi aleki na bakisi alingi abimise michopo libanda alia yango. Eh, Irma, tika nga eh. Tika nga. Tika nga penza. Nalobi no tika ngai. Tika nga penza na malembe na bopete nionso tout tika nga. Oyoki? Lelo na lobeli yo penza journee na yo oyo osepeli na ngo na lobeli yo donc tika nga. Bino na ba na ba ba ba, ba Laura tendance te bovanda eh bazoya kolobela nga nga moninga mwasi ya kolobela nga moninga mwasi ya kolobela mwasi ya bolole lokola yo. Mwasi ya bolole lokola yo. Ba rate. Vous êtes des femmes ratées, des irresponsables. Des femmes qui fait des lisoires na mibali ya baninga. Mobali na yo te. Comment tu peux commencer à penser à un homme qui n'est pas à toi et à kokoma ya yo pe te? Comment tu peux apprendre ba espoir moko oyo ekotikala ko se ko se faire ko se réaliser te? C'est ça qui m'étonne. Baninga batiaka espoir na likambo ozoyeba ke un jour c'est ekokoma elobi yango un amour illusoire un jour ekoma réalité mais ce que vous faites là ça va pas devenir réalité. C'est ça qui est étonnant, c'est ça qui est bizarre à vous. Boza mayele te. Comment mutu moko akovanda kosaka ngai alia nga mbongo na ngai aprometa nga makambo ngai nayebi ke eza impossible. Franchement pena ndenge oza wana pena ima na mutu na yo pena ovandi wana yo pena na mutu na yo o, na, tu rêves vraiment na mutu na yo pena yo okomi mwasi ya Ferre na mutu na yo ata kutu kaka likangu ya kovanda likangu ya balabala tu rêves ça dans ta tête mais ça va pas non yango il faut que omona munganga il faut aller voir le médecin. Bino bozalaka na ba entourage bosololaka entre vous. Il y aura mokolo mosusu tokomona obimi na soutien na caleçon hein po okanisa ke o flashe Ferre obimi na soutien na caleçon. Parce que lokola oyaka na bilamba mike mike mike, omona ke bazo ko supporter te. Mutu momba soki ba poster na page ya Papa Hervé, azomona lokola mokili esukeli ye, aomona lokola neti a dominer monde. Mais ça va pas, oza maladi, oza maladi. Oza Irma, tu es malade. Malade ya kofinga te, ozobela, obelaka, oza na ba biloko, tu n'as pas toutes tes facultés en place. Il y a un problème. So ba poster pa Papa Hervé, c'est comme si so ba poster na page ya Ferre. En plus ayebi na ye pe bien, moto a poster ngeza Ferre te. Moto a poster c'est la personne qui contrôle les pages de Ferre. Mais soki ayoki abeli mutu. Tala eloko wana Tracy ayaka kosala guerre abundisaka ba Maria Tumba a. Eh, Maria Tumba poto na Maria Tumba Kinshasa. Ye Tracy kola azala na ba Maria Tumba Kinshasa abundisi mukolo mbongo mbongo na ye libanga apesaki. Bandi kofinga ye lokola aza ne moto ya internet te akimi na ye. Non. Bo respecter bato ko bino boyebi toya mikolo na bino ti. Irma, bino bolobi bino ba bana mike. Biso toya mikolo na bino mais respecter les mikolo. Nous les bantous on respecte les grands. Hein? Soki oyebi ke biso toya ba mikolo na yo, respecter biso. Respecter biso ba mikolo ba mama tobota yo. Oyoki? Soki oyebi ke toza ba mikolo na yo, tu n'as qu'à nous donner du respect parce que tobota yo. Yo lokola olingi kokola te, oza bebe, reste bebe, melaka mabele mais respecte. Maintenant namona bebe ya kindumba lokola yo te. Bebe ya molaso ya Iveco. Bebe mongando neti yo nanu namona ye te. Bebe asala trop. En plus bino bana mike kaka bato bosalaka ebele koleka mikolo. Boyeba trop. Bosalaka kaka makambo edepasaka limite. Mwana bonsoir. Bana mike kaka na age mais na makambo biso tokokufa ba vierge tokokufa ba innocente toyebi ebele te na mokili mais yo oyebi mwana moke ya moke boye ayeba trop. Tu veux glisser partout. Suka na kombo na ngai eh. Oki na biso suka na kombo na ngai. Soki omoni obenga boya kokweyisa page boya kokweyisa page. Mais na kombo na ngai nde suka. Oki na biso suka na kombo na ngai suka penza. Soki okweyisa compte kweyisa. Na bino ba ba malhonnete oyo bozoya awa pona koya ko kotakaka bato ba mbongo soki ba nini na bino bokeba na bino boyoki nga? Bozela toyoka na mwa voix ndambo. Aza kobina kuna lokola nguma azo azo rompe eh pitike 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 oh, oh, oh. Yaya doucement nana ngai yebi nana ngai yebi soki papa eva sepela na bongo nana ngai yebi soki nosala bongo fere asepela Oh. Bayebi so bongo nde obinaka bongo fere asepelaka. Yo mo pe fo tunaka ti. Fere ndenge na tala boye fere asepelaka. Otunaka pe ti. Est-ce que papa eva sepelaka nde na binaka bo. Fo yo mo po tunaka ti. Yo binaka no kaka son yeba so fere asepelaka. Eh, mbadi. Ata nyoka ngo kutu. Faire ça à côté de leur job sans prendre de risques et petit à petit récupérer leur liberté. Honorable Kimafuta Kabongo, le Munayala de Chikapa, le baron Christian Chimini Tshisekedi. Alisa Chamala honorable, Audrey Kuti.